Nous acclamons comme des vainqueurs. Les vainqueurs n'acclament pas comme ça. Quand RDC avait marqué, j'avais vu comment les gens avaient acclamé. Acclame maintenant pour ta victoire en Jésus-Christ. Gloire à Dieu. Nous sommes des vainqueurs. Le monde dit on ne chante pas la victoire avant la guerre. Mais nous chantons la victoire par la foi. Parce que dans ces combats, c'est nous qui sommes vainqueurs. Est-ce que tu acceptes ce que je dis? Je suis en train de dire que dans ces combats, c'est toi et moi qui sommes vainqueurs. C'est pourquoi quand tu viens dans des prières telles que la prière de combat, viens déjà dans l'allure d'un vainqueur. Nous prions pour confirmer notre victoire et non pour vaincre. J'aime cette phrase, ça me fait bien, je la reprends encore. Nous ne prions pas pour vaincre, mais nous prions pour confirmer notre victoire. Cette phrase est très bonne. Elle fait trembler le monde des ténèbres. Et elle complique les sorciers. Nous ne prions pas pour vaincre. Nous ne combattons pas pour vaincre. Nous ne sommes pas à la recherche de la victoire. Mais nous, tout ce que nous faisons, la prière, le combat spirituel, c'est pour confirmer notre victoire. Nous avons déjà vaincu. C'est ce que je vais vous prêcher ce soir. Notre thème de ce soir, c'est un verset biblique. Parce que je ne sais pas comment intituler le message. Le thème c'est Romains chapitre 8 verset 37. Ceux qui écrivent seulement thème. Romains chapitre 8 verset 37. Et nous lisons. Mettons-nous debout. Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Amen. Amen. Que Dieu soit loué. C'est ça même le thème. Mais en toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. J'aime cette déclaration de l'apôtre Paul. Parce qu'avant de dire ceci, il a déjà mentionné plusieurs choses. Au verset 33, qui accusera les élus de Dieu? C'est-à-dire, selon Paul, sur la terre, il y a des accusateurs et il y a des accusations. Maintenant, Paul déclare, qui accusera les élus de Dieu? Qui les condamnera? J'aime ces questions. Ce sont les questions qui nous garantissent notre victoire et notre sécurité. Nous savons que nous vivons dans un mauvais monde. Un monde de tribulation. Un monde de combat. Un monde où le diable règne. Parce que la Bible dit que le monde entier est sous le pouvoir du malin. Nous savons que c'est le diable qui règne dans ce monde. C'est un monde qui est caractérisé par la haine, par la jalousie, par les injustices, les oppositions spirituelles, les combats, les adversités. Mais malgré cela, bien que nous vivons dans un tel monde,
Nous qui avons cru en Jésus. Nous qui vivons en Christ. Nous qui demeurons en Christ. Paul pose cette question. Qui va nous accuser? Qui nous accusera? Et qui nous condamnera? Et il dit, il n'y a point de condamnation pour tous ceux qui sont en Jésus-Christ. Dès qu'il y a des combats, la sorcellerie est dans le monde. La magie existe. Les fétiches sont là. Les ennemis sont là. Ils nous combattent jour et nuit. Mais j'aime cette dernière phrase. Dans toutes ces choses, la sorcellerie, la magie, la haine, la jalousie, les oppositions, dans toutes ces choses-là, nous sommes plus que vainqueurs. C'est-à-dire, la sorcellerie ne te vaincra pas. La magie ne te vaincra pas. Les sorciers ne te vaincront pas. Nous sommes plus que vainqueurs. Et notre victoire ne dépend pas de nous, ne dépend pas de nos forces, ne dépend même pas de notre prière. Mais notre victoire dépend de celui qui nous a aimés. Parce que la Bible dit, nous sommes plus que vainqueurs. C'est lui qui nous a aimés. Qui nous a aimés, c'est le Seigneur Jésus. Comme nous sommes les bien-aimés de Jésus, nous serons toujours plus que vainqueurs. Nous sommes vainqueurs. Nous vaincrons et nous vaincrons encore. Nous marcherons dans la victoire. Ne crains rien. Ne tremble pas devant le combat. Le combat, c'est une réalité. Oui, les enfants de Dieu, Dieu ne nous a pas promis une vie sans combat en Christ. Ne vous trompez pas. Dieu ne nous a pas promis une vie sans combat, une vie sans opposition, une vie sans adversité. Tellement que nous sommes dans le monde. Espérez le combat. Attendez-vous aux attaques. Attendez-vous aux adversités. Il y aura toujours des oppositions. Là, sois sûr de ce que j'ai dit. Tu auras toujours quelqu'un dans ton chemin qui va s'opposer à toi. Tu auras toujours quelqu'un qui va te combattre. Tu auras toujours quelqu'un qui voudra ta mort. Tu auras toujours quelqu'un qui voudra ton échec. Mais malgré ça, c'est que Dieu nous rassure. Quel que soit le niveau du combat, quel que soit le niveau de l'adversité, Dieu nous garantit la victoire en Christ. Nous sommes plus que vainqueurs. Je parle ça avec beaucoup d'assurance. C'est pour vous confirmer et pour vous encourager. Ne vous découragez pas devant le combat. Et d'ailleurs, écoutez, hier, le jour là, je vous ai dit, le combat ne signifie pas l'abandon de Dieu. Le combat ne signifie pas l'absence de Dieu. D'ailleurs, le combat est une prophétie pour toi. Si tu veux connaître le niveau de ta foi, si tu veux connaître le niveau de la grandeur de ta destinée, c'est déterminé par les combats que tu as dans la vie. C'est pourquoi j'ai toujours dit, les gens de grande destinée n'ont jamais eu une vie facile. Ils sont toujours combattus. Ils sont toujours attaqués. Le niveau de ton combat détermine le niveau de ta bénédiction. Le niveau de ton combat détermine la relation que tu as avec Dieu. Le diable t'attaque premièrement parce que tu es enfant de Dieu. On te combat premièrement parce que tu as la foi en Jésus-Christ. Et comme c'est pour Jésus que tu as combattu, comme c'est pour ta foi qu'on te combat, tu es vainqueur par cette foi-là en Jésus-Christ. Est-ce que tu peux dire amen très fort? Est-ce que tu peux dire amen très fort? Notre victoire vient de celui qui nous a aimés. Nous ne remportons pas par nous-mêmes.
ete tokolonga na biso moko te tuchimuna muju mutuna tokolonga na walingi biso chama ujumva bintu bya nento sozo ga makambo yo mfiti jiko bitumbe ali bari mo kutuluisha bako kobundisa pula bambupi mokili ali mabe baloshi bajiko solo bandongi bali bene manga bajiko banganga bali bari bambula nzadi yaba bako zamantaka ya bato bari bambula malaba mwishi wa makasaba bako lokota mabela sama bari ko bambula mishwara mijuko hulana bako lokota ba musho muto mpangusa baje ba travailler ba tumishinu mishire shiranga bango bazo salela bo yebato na lolenga ko malgré kese tout mubula babwana atako twana mokili lolenga bula babuju wa mulala tulu mokili po yo ilali po ko muntu wambula chiramba che tusoso ela mana yo uye nacho muchana amembe na gidu malgré tout mubula babwana atako twana mokili bo wewe mwene Kristo yo mo Kristo ende ni assurance tambola na bosuki ikana sabu manyi malgré bien soit yebeti atako la nyonso victoire est à moi elonga eli angai même kujuchi muna aine na kolonga kujuchi munyi mbwa elonga ezali angai kwanu chimuna okolonga te waluji chama kanda ko zali elombe kwanu chimuna okolonga te kwa muwewe na ndenge na yo moko kanuju chimuna kasokolonga mu eu ujimukunanga kati na oyo wapi alingi yo ujimukunanga ngani nana ngo alingi yo c'est Jésus Christ eli Yesu Kristo d'abord nyungu sur la parenthèse kuto na fongoli sengi we wanji sanga bikolo yo sepela ya mingi parce que mbakuna pete balingi yo kuji Yesu Kristo na Yesu Kristo na shibantu kaba bakunanga ata bato balingi yo te ujini we bujimukunanga ozana moto alingi yo jinanga chanzanga bolingo na Nzambe jite jinanga jaba eleki bolingo ya bato jinanga jabantu bolingo ya bato jini profit eza na bantina kati na bolingo ya bato jini ma principe eza na bamalako muntu chukunanga sur base wa muji moto kolingo kolandisama ndenge ozaleli we mwikana mubi so ozali mabe kanu kunanga akolinga yo te we mwikani ma defo so na bamabunga kanu kunanga ya kolinga yo te ya jukunanga ya kolinga par yo rapport wa bwimpo bwe kolandisama kitoko te tumunanga mwana upe onalinga kamano mingi walu utun c'est au détaillé kati jinanga chanza ebaka bolingo na Nzambe jite jinanga jaba eleki bolingo la walu zambi kanu kunanga condition to Nzambe akolingo na mobeko kuna zambi mukunanga numuja Nzambe alingo ka lolengo zali chingamba kabini zambi mukunanga numuja Nzambe alingi ka lolengo ni zali matekete na babutauna ni yo bubi bwe na mabel na yo je t'aime Nzambe alingi yo mema chimukwambile nu ngaso na ibiso boy chana mwanju kuyisha non na teite zambi mukunanga Nzambe alingi yo il t'aime tel que tu es alingi yo lolengo zali uchukubikila numuja ko bengo ka ndenge zambi zali katusungulula Nzambe ko ponaka bilo zambi munanga bantu Nzambe pofu alingi bato nyonso anu muja kaka lolengo yali zambi mukuna Nzambe alingi yo ni bomu chimukuna kasolokola alingi yo jinanga jenda bolingo na ye chigite jinanga jaba eleki bolingo la bato chingamba kabini jinanga na jenda bandeli bolingo na ye chigite jinanga jaba eleki bolingo ya bato jinanga janzana bolingo na Nzambe kiri kufuisha muntu ndeko ko misawo moto jinanga janzana bolingo na Nzambe kiri kumwesha kupanda ndeko moni sona jinanga misawo janzana bolingo na kiri Nzambe yenzeni bantu bakwa bakuna ndeko salete bato suba linga yo bonzambi kayimutu na soki Nzambe alinga biso te kakofu muntu moko tunanga moto akokaki kolinga biso te jinanga janzambi jijituwesha vale bolingo na Nzambe pesa biso motu ya ikala lelo soki lelo muntu kutangile mobatali yo amani njimukunanga pe abetela lingi yo mingi mani mbwachi webesa pona walo ni nzambi po Nzambe muchanza kukuna aweli kolinga pinje yo mukunanga mukufuisha chuja alingi akomiso oyo pinje ezali mukufuisha chuja lokola komiso oyo bena habula bampinje bato mokili bari bakunanga ha bakolinga yo te kibarukanji nkupele ndelo na peso to muntu kakutahulu ni nzambi moto akabolo na Nzambe te chingambulula na bandeli muntu kakukosolo ni nzambi moto akabolo na Nzambe te ni muluma ni mukashi ela na mwaso pe ni mobali mwana ni ela mukola na mwana to pe muntu mokolo kakuhandulu ni nzambi moto moko te akabolo na Nzambe nzambi kiwakala nenza Nzambe nde abongi kobomba walujuwesha bantu vale pete akopesa bato motu ye nzambi kiwakala nenza Nzambe nde abongi kozala na ye walujuwesha bantu pete mushinga apesa bato motu ye nzambi kiwakala nenza Nzambe nde abongi kozala na ye walujumwesha bantu kubantu azobimisa bato na miso ya bafukaba yabu ni jija kwa bazalaki na moliro Wachinanga cha Nzambe. mpona bolingo na bari Nzambe kwa kule mugachi mwaba bakokola bapekati na bato bafukaba imwa kumweka Wachinanga cha Nzambe. mpona bolingo na Nzambe bari bamweka bakomonana kibolu kaiteleshi nde nango yoka nzambi mutuna Nzambe alingi biso ben lukuna mbatukini bango na bayini biso waluchichenze ni bokuluisha bato esali te babundisa c'est yo la haine eli koyina bazali muntu mukunanga kene mokukuluisha soki moto alingi okokobundisa yo te jingambulula na bandeli lisusu muntu mukunanga moto soki alingi yo kene mokukuluisha akoki te kobundisa c'est yo lui qui t'aime o alingi yo ne peut pas te combattre akoki te kobundisa yo c'est lui qui t'aime o alingi yo ne peut pas te blesser akoki te kosokisa c'est yo lui qui t'aime o alingi yo ne peut même pas te trahir akoki te kosula yo badi batuenda mvita babundisa badi biso batuluisha bakobundisa biso badi netu problème baza na makambo na biso parce que bolu mbatukina pete bayini biso bulaba mbutukina mokili eyini biso bible chuwambane makomi olobi njenu shi habulaba natika bino na mokili kaji bulaba kasi mokili kabwa kununanga tu ekolingaka bulaba bino ni bunukina mokili ekoyina bino japuru ni bene jende diabolo na bato na ye kabeni tawa kutunanga tu bala ntango akolinga biso we te mumona muloshi mukunanga so moni ndoki alingi yo c'est l'hypocrisie eri bilongi mibale we mona mwalukuna mukunanga so moni bongo na c'est l'hypocrisie eri bilongi mibale tirez attention sala
kozala keba hajumona mwana lukuna somoni monguna ukwabanye na chintu akabele lo chintu chonse mwana lukuna ukwabanye eloko nyonso monguna okabele yo chijini lufumunda bwa eyana liwakati na chingu yango nsula parante nafongoli songisongi apula ba bwanzambie na mokili na nzambe bikali ni sashas zana bwanya jingamba bikali ni na sashas bandeli zana na bwanya mwana lukuna monguna na shikenda kado ata kado na ye kakwefite ezali akokima mwana lukuna monguna na shenda mai ata mai ne na kwefite akoya eza akokima muntu mukukina moto saka ayini yo mukukina ayini yo we mwana mukusekesa so mwana sekesa sekutwenda akosekisa na yo hanyuma ha nsima na yango hajulufu eyana liwa we mwana mukufelicite so mwana tombelo longonya hanyuma felicitation enda yebete nsima botombeli longonya wana ezana liwa muntu jimwobula bebu mumvita nde twana mokili na nous bitumba devons être réveillés ebongi tozala ekulamuka kwikaji okumika ku byonso to kotutisamaka na nyonso omonana na kwikaji nyonso na okumika yo ku malu wonso to kotutisamaka na makambo nyonso te tuseku twa bango koseka bato katukudistraire to ekoti okili bate félicitation ya bango longonya bato bakotombela kaikudistraire yo to ekoti okili bate kwikashi bya bango maboko bato bakobetela yo kabikudistraire to ekoti okili bate bwalu Pwete. chidini bwalu kintuseku oyo eza na likambo ya chidini limoseka bwalu te kimbikashi oyo eza na likambo ya limaboko kachini te bwalu moyi wa kaso mungu oyo na likambo ya limote moyi wokayi mukukumine chikashi motema ebeteli loboko chikashi te batuta ku maboko byansi bakobetela maboko chinu chukushebeye ekoboma yo moyi wokayi soki mukusekesa motema esekisi yo te neno aja nini kusekesa ekosekisa yo ngolufu lwe eyali mpo na liwa na c'est yo pourquoi pour la nde paix nango mokili tu oyo dois dire attention ebongo osala keba baji batuluisha baye bakobundisa biso baji batuluisha bwalukindu bakobundisa biso mpo na le koyina seul sentiment qui pousse quelqu'un à combattre l'autre mayoki oyo ekotindika moto abundisa moto mosusu c'est la colère eyali nkanda c'est la haine eyali koyina c'est lui qui aime oyo azali koyina ne peut pas combattre celui qui l'aime oyo ali kolinga kobundisa to ayi alingi jinanga bolingo kaji tutiluishanga ekobundisaka te mais par contre kasi kutu nde jinanga bolingo jiji soutenir anga yango ekosimbisa ekosunga ah bitu bingenze bibi esalanga mpasi anji mona shima bakalelo tomoni mabala lelo fiançailles ya lelo bafiansa ya lelo bantu bambilana je t'aime bato bazoloba na bango na bango mais nalingi yo baluishanga kasi bazobundisana ulikuwa mingi mukunanga alobi na alingi yo ukuiba makuta bazoyiba mbongo ulikuwa mingi alobi mukunanga alingi yo ukushana kuluseka azotongo na mopanzi atuetani bana ba so akutani na bandeko na ni ye balunda ben na baninga na ye ukutwa men abambi yo bakombo chija mungu ni mutu jibulungu chenze azaka boyi kisimbi tala mobali yango nje muchanwile oyo kuyichi na lokotele wapi mobali yango chenza moto buchi chako aza lokola chibi basomba kapa wana bafandi esika moko kwamba ni je t'aime babi te nalingi yo jinanga bolingo kati tujirushanga yango ekobundisaka te nangu ikele penu kuna batuluisha soki bango na bakobundisa biso walumba tukini eli mpo ete bayini biso pinje malgré bomba tukini atako bango bayini biso eluluseka na ngambo oyo tujine ujimutuna toza na oyo alingi biso pinje chichingense bi siko esalanga esengo ujimutuna oyo alingi biso ujini makanda mahita bajiba tukini ana makasi koleka bayini biso chintu achangense bimba nyinchambu eloko wana esalinga esengo na bandeli yango bajiba tuluisha bayi bakobundisa biso batuluisha walumba tukini bakobundisa biso bote bayini biso baloshabu kimba tunanga bandoki wana balingi biso te shabu lukimu tunanga diabolo alingi biso te bajiba tuluisha bakobundisa biso babaka balufulwe bakoluka liwona biso walumba tukini po ete bayina pinje biso kwaluseka kasi na ngambo oyo tujini ujimutuna tozala oyo alingi biso zani wa muju nzambe alola pinje chichingense bi siko esalanga esengo oyo ujimutunanga alingi biso kimufuki wajulu ni bula nde mokeli alola mpe mabele oyo ujimutunanga alingi biso ujimufuka bina bajiba tulowa nde wakeli bayi bakoloka biso oyo ujimutunanga alingi biso ujini muhuye wa moyo wa tulojatu nde mubyanzi bye asimbi mpe mabomo ya tobandoki wana na maboko na ye oyo ujimutunanga alingi biso jamakanda muhita tini jabulu mfumu wao ali elombe koleka na diabolo mokonzi na bango kibalukai muju ujimutunanga jamakanda mubahita idale yango lokola alingi biso ali moto makasi koleka bango tetu tujikuluseka lwa bachimunyi biso aza na ngambo ya balongi bomutu jini nzalo lokola toyali na nzambe la victoire etano elongo ezali ya biso c'est pourquoi nde na yango bible bibilia ujiwamba elobi mu Jean na yohane we mubale mukanda wa Jean soki otangi na mokanda yohane chapitre na 16 talatala yango tuku moko verset 33 kina na tuku Yesu liwamba ni misato makomi elobi ne vous troublez pas mo mitungisa te que vos cœurs ne se troublent pas mitema na bino etungisama te parce que j'ai vaincu le monde po ete nalongi mokili tubala passage otanga likomi yango chini moko moko mukanda nango nakokoloba ngo na monoko te Jean chapitre 16 yohane mokapa tuku moko verset 33 kino na molongo tuku misato na misato kuikala ni nzambi mbilenga byajika kozala na nzambe ezali elenge kakwena chintu chimpo kuikala ni nzambi ene eloko ya malamu te lokola kozala na je nzambe vous ai dit ces choses nayebisi bino makambo oyo afin que vous ayez la paix à moi na ntina ete boza na kokimia kati na ngai vous aurez des tribulations dans le
morts. Mais prenez courage. J'ai vaincu les morts. J'aime le parler de Jésus. Je vous ai dit ces choses. Que vous ayez la paix à moi. Malgré ma attaque, malgré ma combat, malgré malgré prophétie, afin que vous ayez la paix à moi, vous aurez des tribulations dans ces mondes. N'est pas nous louis, maluni à nous long, makengana nous quoi, n'est pas nous tétis, parce que tribulation, kutetisha, kuyula na tulu, masama ngwe, kuyula na tulu, eyi mijimu wenze binyamu, kuyula na tulu, bilote bijanu bibi, n'est pas nous tétis, Jésus, il nous a prévenu, il nous a averti, que malgré nous du même, malgré nous du nan, mais sachez que n'est pas nous tétis, malgré les combats, malgré la tribulation, sachez que moi j'ai vaincu les morts. Soyez tranquille. Corinthiens chapitre 2 verset 14. Dieu nous fait triompher en Jésus-Christ. Dieu nous fait triompher. C'est impossible. wewe ujuchimuna baleshi bacho yokolonga bandoke libota ujuchimuna mvita ya vi okolonga bitumba bobo ya mene mvita ya lulelo okolonga bitumba ko bota mene mvita ya jiba okolonga bitumba libala mene mvita ya mucho okolonga bitumba mosala ujuchimuna mvita ya fra okolonga bitumba mbongo ujuchimuna mvita ya jita okolonga bitumba ko ndima na yo kimbo alujini makanda yalite poza na makasi albo alujimunda mo Yesu yalite poza kati na Yesu Yesu mukuna Yesu alingio pijanza sikanta memo ujukuchimushisha akolongi sayo balongi basaliawa balongi basaliawa kibolukai haka tu sambi de longo tongo longo mo sambi ne kitabushi sambela na kondi ikalo binyi ngambe yebeti olon kuluba kibidi dienze de kusalima kibolukai sambi na shalima meye de longo nzamba ko tikala sima mbalo balayo bokwenze pete asalela kiko kuchimushisha ngoko de kolongi so yangwana utwali bitre mugabo esakana libitre mususu utuisha machi ye apo landela uchumushishe equipe mugabo ye alongisi equipe mususu na makasi neni boso nyukupuru tu numona machi bino nyoso bozala na tribune bota na machi numona na lwani bo ayi ga albito abaji aza contre bagocha bango abaji batondu beta makasi mais tellement que abambe na jalbi kasolokola bato baza bato albitre na babesha mapena atoka ko pesa bango pena tshilo wa Real de Madrid ozala ka kutu benze bintu mwa be bakosala bango makambo ya kosakala che bakolongisa bango na nko
oh na ba penalty lokuta lo wa Where we tap. onima Ubenga kuita. obo konima Boba janu bechumun. bango ba kolonga kaka Walo arbitre. peut arbitre Ngwabu aza madrilène Ujumana mumvite. omoni na bitumbo yo Etu jini baloje. neto na bandoki boy Arbitre. ka arbitre Ujukutu jite. aza na ngamu na biso Bana bani kabene bangu. balanga bazoka te Jigaban ujumana mvite. yabe moni bitumbo yo Bien sabu. eyali lokola Tatu. tata Uteka mwanende. atie mwana na ye Ni mwana mwene mutumbu. na mwana voisin Bwa balwanga. fete babunda Kala. alala Ngami mkwata. nabi kanga ye Mututu. beta ye Kala rojiba tuma. kala loba tinda wana Kaimakana. atana makasi te Kala anu kenzanu. alaka sali boye Beda baka kwata. bakangi ye Bakumisha mujimono. bakanguli ye kiso babwaki na se Pinye tatu jwe ko tata asani ujuye dubilu. akembangu Ekenai. otika Adwe sene kenai. tawo botika Kenu kwata kala. ya simba kala la Mama kwa juu kwata. maboko kokanga Na mwana mwene kaya mutumbu. mwana voisin Mulekela. Tika ye. Au kala wendu profite. wana mwana nazo welela Wendu tutabi. ado beta bibo Mashenda tukamuju. makilezo bima na solo Kuimutangire bimpa so to. tani malamu te Maribele uhanshi. bako bako na se Bambula kanana. bazwika la Bamuteka hamu. bacheli ko Bamuni mututu. babeta ye Pije kala la juu tutamwana kana mkwa. soka beti mwana mususu Kimbwa ni yeo jini makanda. alite na makasi Naita mwane uti. koleka mono yo Tatuenda umuju muchi mushishisha kumakanda. tata nenda kolongisa ina nko Mulo jao. ndoki wana Wekwe ni makanda umuita. yona na makasi koleka ite Imagine mulo jao muje kakweba. tala na ndoki wana alia koko na yo Muje papa webuli mukulele. alia tato aboti yo Mumulo mukwa tavi. aloki akangi bo Mulo mwele jao yo mukomplike papa webuli. ndoki wana koti si mobulu ngono ipa Wewe tata ni na yo mkoto na bula bao. o bibi sona mokili Mulo wana jao mukomplike. ndoki wana koti mobulu Kaju ngono wewe, kasi mutekele. yo bako cho wapi Na shimunji chini makanda. tata nena makasi Na te shimunji kana kateka ata te. nena li mwana mokili Wa mulo shimunji kana mulo jao yo chukuo. so yali ndoki Kadi ampaka munkaji munda mwa Yesu. lokola likati na yesu Nzambi nambanjisha hamutu heba na shika kumakanda. kisanga likolo na ata na nina Wawe moko jingu chimuna. yo na kolonga yo Baloshi ba famia. bandogeli boto Uchupa chimuna. okolonga bango Baloshi ba chote che. bandogeli boto Uchupa chimuna. okolonga bango Bali bakulisha mabomu chimuna. babu diso bisika Uchupa chimuna. okolonga bango Uchupa chimuna. okolonga bango Nekana baluishi. tika babu diso Me fin de fin. kasuka na nyonso Wakujubela muhashi. yo ndoko kwesa bango na so Polu nzambi webe. pete nzambe na yo Ujuku chimushisha. akolongisa yo En toutes ces choses. na kati na makambo nyonso Nous yo sommes plus que tali vainqueurs. koleka balongi Par celui qui nous a aimés. na nzela alingi biso La vie en Jésus-Christ. bomoi kati na yesu kristo Ce n'est pas une vie sans combat. elibomo ezangi etumba te Mais kati c'est na yo une vie qui nous garantit la victoire. kasi elibomo ezali kosukisa biso elonga Parce kati que na yo celui en qui nous avons cru, tote oyo biso tondimeli il a déjà vaincu la mort. asila kolonga Et liwa la foi en lui mpe kondima totieli ye fait de nous les participants à cette gloire. ekokomisa biso bato En bakobika Jésus, pekemona kati na yesu nous sommes vainqueurs. twali balongi En Jésus, kati na yesu nous sommes puissants. twali na nguya En Jésus, kati na yesu nous sommes plus forts. twali bokasi Ce koleka n'est pas par nous-mêmes, eyali na nzela na biso moko mais te parce que lui eyali kaka po ete nous rend plus forts akomisa biso et nous donne makasi sa nature. apesa biso Que lolenge cette na parole, je yazala bénisse au nom de Jésus. oloba Amen. etambola bino na nkombo na yesu kristo amen Mettons-nous debout. totelemi likolo